Basimba minduki ya ba ADF babomi bavandi batano na chefferie ya Walese Vokutu na Irumu na Ituri epai bakotaki lobi loleki. Molobeli ya mapinga ma ekolo Congo democratique lieutenant Jules Ngongo alobi ba FARDC babomi mpe ba ADF babale na komanda. Bato pene na 17 bamonani na bokono ya kolera na zone ya sante ya Kimbi Lulenge na mboka ya Misisi na territoire ya Fizi na Sud Kivu, elobi bakonzi ya bokolongono. Bato koleka motoba basili kokufa. Minganga balobi mingi ya baye bakufi bakendaki lopitalo te mpo na kozwa lisalisi. Mokonzi ya ekolo Congo democratique Felix Antoine Tshisekedi na mokokani wa ye ya Angola Lourenço bazali kokutana lelo na Brazzaville na mokonzi Sassou Nguesso mpo na kotia linzaka na mokanda motali lotiliki. Bakosolola mingi mpenza lolenge ya mboka misato kosangana mpe kosalisana na makambo matali bikolo bisato biye.